Na pamboli nzambe ya Israël, na pamboli nzambe ya Jacob, ya Isaac, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant. Oya permettre ngai lisusu lelo nazala liboso na bino balingami, ba mama na Yesu, ba tata na pesi bino mbote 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 mbote, nga mama kiese fondation to sangana lelo na zongi na plateau. Bien-aimé, tolingi toloba mwa muke. Tolingi toloba mwa muke na tina ya mukanda ya liki 17 à partir ya verset 11 tina 18. Comme habitude totanga ra lisusu te posi na tangi makambo nyonso. Balinga mi bana na nzambe awa tolingi tolobela reconnaissance. Esengeli tozala reconnaissant na ba bienfait. Na oyo tomoni, na oyo biso tomoni te, na oyo tozui, na oyo biso tozui te. Reconnaissance, ezali très important na misu na nzambe, tanke toza na bomoi, na mutu oyo azo mona, na mutu oyo alamuki, na mutu oyo azo tala. Reconnaissance, ezali très important bien aimé. Lelo ebele tomona babela, babika, babwaka Yesu. Bakangamaka na libonde lipo na bota tangwa boti abwaki Yesu. Akangamaka na libonde lipo abala tangwa bali abwaki Yesu. Akangamaka na libonde lipo na nzela ya poto tangwa ye poto abwaki Yesu. Tangwa bandiko luka mukanda azongeli Yesu. Balinga mito zongela Yesu na profite. Azongeli Yesu na simakozwa mukanda abwaki lisusu Yesu. Yesu babwaka kayete. Bien aimé bana na nzambe, na tango tozali kobwaka Yesu, tozali kobwaka bomoi na biso. Poeta zolo bana mukanda ya Jean 14, na verset 6 c'est que moko te, ako kende pa ya tata soki alekite epai na ye. Balinga mito zongi sa conscience na biso na nzela ya reconnaissance, ya kotala ba bienfait ya Jésus. Oya yaki kokita na ekuluzwa ya kitisima akitisamaki, pona yonanga itobika, pona yonanga to zwabomoi, pona lelo yonanga itoloba to sala, to tambola na kimia. Ebele bazali alagoni na bambetu ya opitale, ndenge peto lingi to lobela, badizi oyo bazalaki alagoni, bango bazalaki memi pana mbetu opitale, me bango bazalaki libanda ya opitale, abandone. Abandonné bien-aimé. Yangwana lelo temi na biso ezali reconnaissance. Tozala reconnaissant. Ndenge na wuti koloba na ba bienfait. Na oya malamu, na oyo ya mabe to pambola ka Nzambe. Mabe tangwe ye ko kondane te pambola Nzambe. Bolamu pe tangwe ye pambola Nzambe. Bien-aimé awa tolingi tolobela bandeko zomi oyo bazalaki na maladi ya maba. Toyebi maladi ya mabana tango mutazali na yango misuni ya nzote kokita. Makole kokata na misapi ya maboke kokata na nzoto na ye mubimba. Ekokoma kizoba zoba, ekokoma bitendi. Bien eme bandeko oyo bayoka ki Jesu Kriste abanda ki kokende Jerusaleme kome habitude. Abanda ki kokende na rezio ya Samari Galilee. Balinga mi oyo bazalaki abandonné quelque part. Tango bayoka ki ke mwana na nzambe azoleka. Batelemaki balinga mi. Batelemaki babelelaki mwana na nzambe. Balobaki ke mwana na David yoka biso mawa. Mwana na David na musika balinga mi. Na musika bazalaki bakokaki memi pa kopusa na pene ya bana Israël. Topene ya Jésus. Po maladi bazalaki na yango bazalaki épargné. Jamais bakokaki kozala na batu oyo bazalaki normal. Na tango na bango babengamaki batu ya mbindo. Bazalaki na mbindo oyo ebandaki kotungisa bomoi na bango. Meka memi na bolingo na nzambe tango bayokaki mwana na nzambe. Azali koleka babele la kiye. Balobaki ke moteyi yoke la biso mawa. Mwana na David yoke la biso mawa.
Mais Jésus-Christ et Bible elobina biso akutana ki na bangote a recommanda ki bango esika bambuta mutu bazalaki ba oyo tobenga ka banganga ya Nzambe bakenda ki tout droit na banganga na Nzambe bien aimé Bible ezali koloba na biso memi banganga ya Nzambe basimba ki bangote memi kokoma bakoma kite me puissance ya resurrection et pesa ki bango guérison na nzela pwete mitunde utaki et ya mwana nampate. Bien aimé eloko nini eleka kitango bakendaki. Bakendaki na bango bien. Eloko nini na lingi na loba. De fwa balinga mitango tobonde la kapona kozwa bana. Soki tozwi bana to abandone. Tango tobonde la kapona mabala. Soki tozwi mabala to abandone. Tango tobonde la kapona mukanda. Soki tozwi mukanda to abandone. Eloko nyonso biso tosenga kana se ya moyi soki esi tozwi nzela ya poto esoki esi tomati avion tobosani ke na poto ango tokokende makambu lisusu ekozala minene tika na continue prière balinga mina oyo biso tomonaka yango nde tokatelaka prière yango nde tokomaka musika na Nzambe me Hebreu 11 Bible ezali koloba esengeli kondima emema biso na kondima na biloko oyo soto monite oye koya na venir oye koya na futur ba bien aimé esengeli biloko wana nyoso totia ka yango na mitu na biso ke mwana na Nzambe asala kape butu pe na moyi me lelo biso to koma koleka na balingami soko le biloko ya mbua antuka foza la mbangu pona kokima pwete soko le musuni ya mbua soko zali mbangu te mbua kokanga yo eza pe ndenge moko na liloba na Nzambe na tango yo ndimela ki Nzambe, kondimela Nzambe na masano te, soko zali kondimela Nzambe na masano, mukolo moko bien aimé, oko kweya, oko site, oko yeba kotele mate, yango na Bible zali koloba, natango to kweya kana ba problem, esengeli natango na fukami, mukolo na kotele ma, na continue ko louer, mukolo na kozwa, na continue ko louer, mukolo na kopambola ma, na continue ko louer, pwete Yesu masi azale lo aza lobi libela na libela Nzambe haleluya bien aimé aza mwana na Nzambe na bolingo bolingo na yezali na sukate ye asuka kate ya pesa kabiso makasi bien aimé mukolo na mukolo pona louange mukolo na mukolo pona adoration awa Bible zali koloba bakenda ki balinga mitango babika ki bakenda ki na bango mutu moko kaka mutazonga ki bien aimé mwasi ya samaritaine esengela kabiki salibota na ye esengela kabiki samboka na ye tango ya kutanaki na Jésus-Christ. Ndeko oyo balingami musamari azongaki reconnaissance esalaki kati na ye reconnaissance etombolaki ye reconnaissance ezongisaki ye na nzela makomi ezali koloba ndeko oyo tango akomaki devant Jésus-Christ afukamaki balingami tango tosenga kepa ya papa tozalaka lolenge nini toyitilizaka nini bien aimé tozalaka ya kotelema na tango mwana azali kosenga devant papa na ye esengeli angunzama esengeli afukama lelo soko ozopesa bokilo na yo mbote okomi bonza bien aimé okogumbama bien aimé okofukama bien aimé bongo Jésus-Christ de Nazareth mokeli ya tango nyonso oya kelaka amva biloko nyonso ezala bien aimé mwana na Nzambe azalaka est-ce que devant l'éternel tozalaka lolenge nini tango tofuka makaliboso ya papa tomi bonza kalolenge nini balingami bien aimé bana na Nzambe o ba mama na Yesu ba tata na Yesu mupa ya zongaki haleluya eko zala malamu ata babandi rebobine zala galisusu te to rebobina kabande otali vema koto utaki otali koto zaliko kende tala pase na yo bien aimé
Tala rétroviseur, ezali très important. Bandeko oyo balingami, bazonga ki simate, bakenda ki kaka liboso, balingami ko kende liboso, ezali ko komate, na tango tozali ko kende liboso, esengeli misu na biso, e baluka kana sima, pona kota la rétroviseur, oyeba nini ezo landangai, oyeba nini ezali ko leka na sima, rétroviseur na mutu ka bien aimé, ezali Pambate, ezali natina, koma biso bana na nzambe, na tango na zui, na keipo na libela, na kozonga kate. Bien eme mupaya zonga ki. Mupaya zonga ki ya kofukama. Mupaya fukama ki bien eme. Mupaya pesa ki nzambe merci. Hallelujah. Nazo tanga ngona liki 17 na verse 16. Afukameli Yesu mpe apesi ye merci. Nzoka nde mutu wana azalaki mutu ya Samari. Alleluya. Mutu wana azalaki mutu ya Samari. Bien eme soko biki osala kanini. Bien eme soko sengi na nzamba pesi yo suka kandenge nini. Parkour na yue kenda kalolenge nini. Bana na nzambe. Ba mama na Yesu. Yesu azali malamu. Yesu azabu lingo tozonga na makolo ya Yesu. Tozonga na makolo ya Yesu. Bandeko oyo maladi bazalaki na yango. Bako kaka kozala pene ya bana Israela te. Ndenge moko na Miriame. Tango nzamba pesa kie etumbu bien eme. Na nombre 12. Miriame azalaki musika na bana Israel. Soki na nombre 12 totangi kino na se, okenda komona kazala ke parnie, akenda ki quelque part banda 7 jours balingami, azala ki pene ya bana Israel te, bana Israel batikala ki musika, ya kenda ki pe musika, pona komi peto la balingami, maladi ya maba oyo, ezali kotali sabiso mabunga na biso, maladi ya maba oyo, ezali kotali sabiso masumu na biso, maladi ya maba oyo, ezali kotali sabiso, ke sengeli topusa na liboso na nzambe bien eme, lolenge nini tozaleli na nzela na nzambe, mukolo na mukolo, tozali kopesa nzambe nini, Natango to la mukaka, topesa nzambe nini bien eme. Ozali komi tungisa pone loko ya kolia, ozali komi tungisa pone loko ya kolata, bien eme. Sutu soki tokomi na Desambre, tokomi na mukolo ya feji, oko kende feji, obani komi tungisa pone lamba okolata. Mukolo nini tokomi tungisa pona kondima, mukolo nini tokomi tungisa pona kokangolama. Bien aimé bandeko oyo bakendaki bazonga kite na zomi bango bazalaki ezaka ka samaritaine mutazongaki mutazalaki reconnaissant azongaki ya kofukama angumba makili boso na nzambe ami niololaki bien aimé ami pesaki mawa na motema apusani liboso ya papa alobike na yeko sengo merci na maso yo salingai na yeko pesa yo lo merci na oyo yo salingai mais Jésus-Christ atunaki ye bongo yo moko kaka muto zongi bozalaki zome ba misusu bakeyi wapi aleluya ba misusu bakeyi wapi bien aimé bana na nzambe ba misusu bakeyi wapi bando bala mariage obwa kabiki bando bala libote mabote zate osambe la kalisusu te Obosa nike pozwa libala wano bandaki kobondela. Eloko nine zangi po banda kobondela pepo na bana. Natango boti bana bieneme wabandone nzambe. Neglizi yo kaka mutozala kamutaba retara. Neglizi yo kaka mutokendaka na retara mikolonionso. Intercession se silaki, luwanji se silaki. Ozo koma na eglizi na tango amatei. Bieneme, tango amatei ezali tango kwa durete. Pono kota na kati ya matei, esengeli ozala deja konekite na nzambe. Soko za konekite na nzambe te, ata oyo ki matei ekolobela yo eloko te. Pwete koneksyo kati na yo ezate, oza konsantrete makanisi na yo ezabele ya libanda. Aleluya! Jésus Christ atunaki, mebo zala ki zomi, wapi batu mususu.
wapi batu libwa oyo bino bozalaki zomi wapi libwa batika laki wapi bake na bisengo na bango bake iko teka ba misusu bake ko beta nzango ba misusu bake iko tonga ba misusu bake iko lia na komela na babar bien aimé bana na nzambe Jésus revient bientôt Jésus azo zonga Kozonga ya Yesu ebelami, yo oyo zali ya kovanda telema, yo oyo kumba zemi ya masumu telema, Yesu azali kozonga. Libwa ekendaki wapi, bami mona ki babongi, bami mona ki babiki, bami mona ki bapetolami, balobi ketoko sala lisusu nini. Esito bongi na biso, esito zwi lobiko, esito zwi oyo, epa ikutu bazalaki, Jésus kuta simbi na yebiso te, Tomi komi lukute pa bantomate. Eza Jésus te mutabi kisi biso. Me ezali biso mokonde. Balingami. Na yo moko kokokate. Na piso me sa 27. Bible ezali koloba na biso. Hallelujah. Soki Yesu atongi ndakute. Yondo kotonga ndaku na pamba. Bieneme. Tolinga Yesu atia makonzi ya ndaku. Nakati na, ba, ma, na mabota na biso. Luka ba mwelo spirituele pone yeba kokamba ba sante na biso poto tia ba mwelo pwete Jésus Christ bien aimé atele mamukolo moko na ba porte ya benediksyo ya mandako na biso alobi na tele mina mukanda apokalipse 3 na verse 20 bien aimé alobi na tele mili boso ya yekuke na yo na zaliko zela na zaliko beta porte oyako yoka ngai haleluya fongoli la ngai porte ngai na kokota kati na ye na kolia kati na ye na komela kati na ye bien aimé samariteni oyo haleluya abosa na kelo kote me azonga ki alobi na biki alobi na petolami me na zangye loko moko na masumu ekangangai na kozanga koyeba Yesu Masia esengeli na bongo la motema na ngai haleluya Ayaki po na yamba Yesu kati na motema na ye. Ayaki po Yesu apeto la ye lisusu deuxième fois. Gloire à l'Éternel. Hallelujah. Yo oyo zola la pongi la muka. Bible zali koloba na tango yo obiki. Hey, bien aimé, Satan apaza pembeni azota la yo. Azota la mouvouma na yo. Natango yo biki omitse na lolendo, ozongi na kopo, obandi kosala buzobo, obandi kosala liboso. Yebaka diable, aza pene na yo, atalaka sorti na yo, atalaka kozonga na yo, atalaka mouvouma na yo. Bible elobi, hallelujah, ataba longo liyo demo moko, metango bazonga ka bazalaka, bazonga ka mbala sambo. Bayeko vanda na ndaku na yo. Esko koko bimisa bango. Yango mona kaona bongo li motema na bongo li motema. Lobi lobi musicien azongi na ye. Lobi lobi ndoki azongi na ye kofina bien aimé. To ilanda kaba témoignage. Me bien aimé ndeko oyo azala ki reconnaissant azonga ki. Alobi kefona kende nkola peto langai. Natike loko ya mutuya, malgre maladi nangai ebiki, ezali poso ya pamba mute biki, bongo motema nangai, esengela kia zonga, kola bongo la motema na ye, kola suku la motema na ye, esengela kia yamba Yesu, nakati na motema na ye mubimba. Hallelujah. Esengela kia yamba Yesu, nakati na motema na ye mubimba. Bien aimé ayambaki Yesu kati na motema na ye. Ba oyo bakendeki porte disparé. Toko ki kotanga chapitre nyonso bien aimé. Toko mona teke bandeko wane sika bakendeki nini elekati. Yangwana bazolo banabiso na kati na makomi. Ata bozali mili personi na eglise. Peut-être 300 personi batu babongo la mitema. Bien aimé, to sambela nzambe ya solo.
to sambe la nzambe na solo. Soki toko sambe la nzambe na solo. Gloire a ya nzambe ko zonga. To linga nzambe wana na kati na mitema na biso mobimba. To linga nzambe wana na mbebote. Me to linga nzambe na kati na motema. To meme kuluzu wana mukolo na mukolo. E kuluzu to e kango la biso bien eme. Ndeko oya kango la makipona tina ya e kuluzu. Yoko kango la mamukolo nini. Natango bika kyo saraki nini. Natango bika kyo lobaki na nzambe nini. Natango bika ki merci ba pesa na mbua. Hallelujah. Jésus revient bientôt. Bien aimé bana na nzambe. Yesu azali kozonga. Tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela omukolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu, tomilengela baba, tomilengela, tomilengela tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela o Yesu alobi na Jean 14. Ye azali nzela e pebo moi mokote akokene na papa e o soki na yete o okotikala tomilengela baba tomilengela ba mama tomilengela tolanda Yesu tomilengela tomilengela bien aimé tolanda Yesu tomilengela ba mama na Yesu tolanda nkolo. Tomi lengi la bana na nzambe, bana ya nivo nionso ya mike, ya mikolo, ya minene. Balinga mi bien aimé, bana na nzambe. Jésus revient bientôt. Balinga mi atuna kindeko oyo bozala kilibua. Bamisusu bake yu wapi. Bobele mupaya muta zonga kia yako pesa nzambe, merci. Nasima Yesu alobina ye telema kendeko, kende bondimina yo ebikisi yo. Gloire à l'Éternel. Kondimana ye bikisaki ye. Eske libwa wana oyo bakendaki, bayoka ki lisusu mungongo na nzambe? Bayoka ki lisusu mungongo na nzambe? Babongo la ki motema bien eme. Lelo biki na cancer ozongi na ambiance. Obiki na sida, ozongi na ambiance. Ozala ki na koma olamuki, ozongi na ambiance. Bien aimé, bana na nzambe. Okangola mi na maladi songolo mpakala, na malediksyo ya fami, ozongi na ambiance. Na lobi ke maladi ya maba eza malediksyon. Maladi ya maba eza pauvreté. Maladi ya maba eza siliba. Maladi ya maba ezali na domeni nyonso. Ya makambu ya mabe. Tomilenge la bien aimé. Ngande kona bino mama kiese na tiki bino na suki awa. Conclusion na pesi to bandaki na reconnaissance. To zongi pe na conclusion. Reconnaissance. Ezali très important. Tozala reconnaissant. Roi David na pisome sa y 3. Alobi ke na lingi na pesa yo merci nzamba bomoi. Na verset 2 alobi. Na lingi na kumisa yo. Na kati na motema nangai. Kumisa nzambe wano abikisi yo. Na kati na motema. Reconnaissance. Eza très important. Na biso bandimi. Ngai mama na bino, ngai ya na bino, mama kiese, fondation to sangana. Oh, fondation ma kiese. Boya to sangana, fondation ma kiese. Boya to sangana, fondation ma kiese. Boya to sangana, nalisanga ya bana nzambe. Holi funda ma kiese, eponi mutute, bakoko bavevi, banetike. Bendika pe, oh, baba. Nalisanga ya bana nzambe, obo ya kozua. Elambe zali, sapatu ezali, lipute zali, loso na madesu. Boya, nalisanga ya bana nzambe. Zambalo la pambo la biso na mukolo na lelo, ke Dieu vous bénisse.
Nzamba zala na bino, video oyo, ekokota na bandako na bino, bopambola mana kombo na Yesu. Je vous love, je vous aime. Hallelujah. Fika umbe, a page du Seigneur. Luto masala kiambote, muna kumbu tata nzambi. Muna kumbu ya tata nzambi mpungu tulendo. E tata nzambi kakala yetu mulumbu kia unu. Mono mwanenu mama kiese, ilu sisidi. Ciao.